Ndima pasi nete yengo, oh, oyo pasi yengo, oh. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oh, oyo pasi yengo, oh. Soki omeki kolobango ebatini ye na basango badiakre nyonso yengo, yozela kaka yengo kino mokolo. Matondo bandeko balandi ya emission Bayindo Bolamuka, mbote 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 na bino nyonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote na bandeko nyonso ya Angola, mpo nini te bandeko ya Congo Brazzaville, kimia ya Mfumu Kimbangu ezala bongo likolo ya banso, mbote mpe na bandeko nyonso bolandaka biso kuna na diaspora na nzela bongo ya internet. Tokoliki ya mikolo ye tolobaki tokotila bino etamboleli ya Nesongi ya Nzila Mfumu Kusuki ya Muzala Mpanda na Angola, président ya Bangunza mpe mokambi ya religion africaine, lolenge kani batikaki mboka Kiwatomba to mpe bongo République démocratique ya Congo, précisément Kinshasa, mpona mobembo ezalaki bongo ya kosala bongo losambo na Bangunza na Angola na mboka Mbanza Kongo, epai kani to esika wapi bakomotumbaka ya Kimpa Vita. Esalaki bongo 310 ans esengelaki na etinda ya mokili ya molimo Nesongi ya Nzila bakumba Bangunza banso kuna mpona losambo, mpona mosala oyo bapesi bango ya kokoba bongo misala ya 1921. Nsima ya kosilisa mosala na Mbanza Kongo, délégation ekitaki epai kani kobima na bango na République démocratique ya Congo. Bazwaki bongo bandeko ya diaspora à partir ya Matadi kokota na bango te na Mwanda, kuna epai kani bakendeki bongo kosala losambo na pointe to na embouchure ya fleuve Congo, epai kani mondele akotelaki. Nsima ya wana bakendeki lisusu Mwanda village, epai kani tolakisaki bino na manaka na biso euti koleka nzungu ya baesclave mpe bachaîne ekangaka bankoko na biso, nzungu oyo ezalaka ntango mosusu kolamba moyindo oyo alakisaki motuma ngongi, balambaki ye na nzungu ena mpe bapesaki bandeko na ye balia mosuni na ye. Nsima ya kolongwa Mwanda village, mobembo esukaki bongo na Tia Mfumu, epai kani ezalaki lieu ya embarquement, esika kani bandeko na biso bankoko na biso bazalaki bongo kokota na masuwa mpona kokende boumbu na mikili ya bapaya. Na kati ena Nesongi ya Nzila bazwaki ntango ya kointervenir na bachaîne liike ya Mwanda, poni ete conférence de presse ya monene oyo eyambaki presque bachaîne nyonso to bapanzisango nyonso ya mabele ya Mwanda. Kasi lelo na lisenga ya bandeko nakolakisaka bino kaka mosala ya Nesongi ya Nzila. Tolingaki totila bino mateya ya Mfumu Kusuki ya Muzala Mpanda na Angola oyo elekaki bongo na Mongo Congo, siège social ya religion africaine, esika kani Nesongi ya Nzila asepelaki kolendisa lisusu, kokembisa lisusu bongo ya baye batelemi na etumba ya lobiko ya loposo moyindo na eleko ye. Tokoloba te bateyaki kaka baye bazalaki na Mongo Congo, yango tolobaki désormais mateya nyonso ya Nesongi ya Nzila Mfumu Kusuki ya Muzala Mpanda na Angola ekolekaka na baetando, mpo ezali mateya ye etindami mpona bayindo. Nesongi ya Nzila mwayenga ya le 17 juillet ya mobu ye tozali, bateyaki awa: Endimaki yo Mfumu Kimbangu, ndakisa nini to ya nani oyo oza kolanda? Awa endimaki yo Mfumu Kimbangu, ndenge biso tolobaka Mfumu Kimbangu mokonzi mpe mobikisi ya bayindo. Sima ya kondima Mfumu Kimbangu, ndakisa nini to pe ya nani oyo olandi? Tokolikia tolobaka mateya iye eze ya kolanda sans tendance sans parti pris po moyindo akufi uta ba mibu ebele, uta ba siècles ndenge bayi lopoto balobaka. Kasi esengo na biso bayindo, elobi n'esongi ya nzila lelo ya mateya, po batilaki biso bilembo. Batilaki biso bilembo. Yango ozali komona tango inso balukaka koboma bosolo, sima ya mwa mibu, bosembo elamukaka lisusu. Po na kolakisa babomaka be bebobolo, kasi babomaka bosolo te. Tango bakati ya Vita Kanga motu na 1665, bakanisaki bakati motu ya bosembo, nzoka bakataki motu ya ebobolo. Tango bakomotumbi ya Kimpa Vita le 2 juillet 1706 na Mbanza Kongo, bakanisaki batumbaki bosembo, nzoka nde ezalaki batumbaki be ebobolo. Tango ba kangi Mfumu Kimbangu 30 ans na boloko, ba kanisaki ba kangaki bosembo, nzoka ezalaki ebobolo. Ndenge tomeseni koloba, nani andimaki sima ya kokenda ya Mfumu Kimbangu, kene songi ya nzila Mfumu Kusu kia muzala mpanda na Angola. Bilembo iye batikelaki biso, yango ezali kokangisa biso na lisolo mpe na bonzambe uta ebandeli yango. Kasi tomeseni koloba soko bilili bize biso tozalaka mpenza na ntango te ya koloba mwa mingi. Sikawa soko tozali kobeta nkota yoko na bandeko bazali na eteni ya regie, tokenda naino kotala mateya lolenge elekaki kuna na Mongo Kongo, siège social ya religion africaine. Tolanda. Mfumu Kusiamu Zala mpana na ngola Nsaku ne Vunda, mokobi misala 1921. Nde bongo bango wana lelo président des chefs spirituels et les représentants légaux de la région africaine, maboko makasi mpona bango. Maboko mpe milolo, maboko mpe milolo. Alo moke nde bongo na botosi bonso tokosenga na mokonzi bakoka bokofanda. Ye bongo tokosenga na banguna na biso bakoka bokofanda. Balo moke, balo moke, alelo vuvamu uyambe makaluma e. Matondo mingi, matondo mingi, matondo mingi. Esili bongo kokota mokonzi, nde bongo tosili bongo kozila mpenza na sikisiki ya manaka ma biso. Nde na ngonga ye tokomi na ntango ye toyokaka bongo mateya ya yambo na nzela ya baloyembo. Nde tokotika esika na mingimbidi ya Ndinga mpe Makalunga mpo ete bapesa biso baloyembo mibale esika na bango. Kukwikila. Vange evita, nge evita, tukusolele kuna temona, Kandandambe mukiwai, kibakotesa kwa mindele. Vange evita, nge evita, tukusolele kuna temona, Kandandambe mukiwai, kibakotesa kwa mindele. Mwana ya yokwa Palasina si e mwana kumani mamukuma kenge ndombe kasi bwabu ngeti kembela ngeti kulubokela luviluka. Mwana ya yokwa Palasina si e mwana kumani mamukuma kenge ndombe kasi bwabu ngeti kembela ngeti kulubokela luviluka. Vange evita, evita, tukusolele muna temana, bananambe, mukiwai, kibakotesa kwa mindele. Vange evita, evita, tukusolele muna temana, bananambe, mukiwai, kibakotesa kwa mindele. Kadimba mwivuluzeto mukanda neto dakinombe Kadimba mwito ena ya kwila Kadimba mwivuluzeto mukanda neto dakinombe Kadimba mwito kadimba mwito ena ya kwila Kadimba mwito kadimba mwito ena ya kwila Tunavukila Zambezana Etitatamana Mabanga meno Kadimba mwito Ena ya kwila Kadimba mwito Ena ya kwila Ine tunavukila Zambezana Etitatamana Mabanga meno Kadimba mwito Ena ya kwila Nombe lukifipa ngati luzeno Nombe lukifipa mumabanga meno Kuna kutukwenda mapasi zena kuna Kuna kutukwenda mapaka zena ko Nombe lukifipa ngati luzeno Nombe lukifipa mumabanga meno Kuna kutukwenda mapasi zena kuna Kuna kutukwenda mapaka zena ko Kadimba mwito Kadimba mwito Kwila Tunavukila Zambezana Etitatamana Meno Kadimba mwito Kadimba mwito Ena ya kwila Kadimba mwito Kadimba mwito Ena ya kwila Tunavukila Zambezana Etitatamana Mabanga meno Kadimba mwito Ena ya kwila Ngeye wetimona bikamono ya seva Ngeye wetimona bikamono ya vweza Kilumbu bukifana mono si. Mosusu alobi ete ngai natumbamaki na se ya nzete na mwana. kaka mpo na bino bayindo, kasi boboyaki kondima ngai. Bado moke, matondo mingi. Nde bongo na eteni ya mibale balobi na biso ete, to na nzembo ya mibale balobi na biso ete Mfumu Kimbangu nde mobikisi na biso na loposo moyindo, ye nde source ya peto. Bado moke, ye nde source ya peto oyo tokobikela biso bayindo banso. Bayindo, totala etamboli na biso, totala bizaleli na biso, kasi toyeba ete epai tokendaka matata eza kuna. Bado moke, epai mosusu balobi ete yo ndeko moyindo omoni na yo ete sango ya tata eye, tika naseka, tika na neglige yango to na sabote yango, kasi mokolo ezali ngai na kotelema na kopona kaka balongi. Bado moke, na eteni mosusu alobi ete ngai nazali source oyo bayindo banso bokomela mpo bokembela na mokili mpe bokosepela na bino mikolo na mikolo na mokili. Bado moke, nde balobi ete bino bosakaneli mosala na ngai, kasi boyeba ete likambo na likambo eza na ntango na yango. Bado moke, nde yango tozali komona na bayindo lelo. Sango ya tata eye, kasi bayindo bazonéglige, bazofinga, bazosala nyonso bazosala, kasi lokola ntango likambo na likambo eza na ntango na yango, ntango ekokoka nde tata akokata mokano na ye. Bado moke, nde baloyembo kitoko boye emerite maboko. Bado moke, yenge muzulu, yenge matoto, matondo mingi. Wana ezalaki bongo mateya yambo na nzela ya baloyembo, kasi tozali kopusana na manaka na biso. Kasi yango na yango tokotalisa ete na eteni ya bakambi toyeba kaka kosalela botosi. Yeba epai nini yo ozali to ebonga nini yo oza na yango. Esika oyo elongobani na yo te, kovanda te, tikela baoyo basengeli na yango, yo zonga na eteni oyo ekoki mpo na yo. Balo moke, botosi eza na ntina, tosalelaka yango, tobundisa bandeko te, biso moko tomipesa botosi. Matono mingi. Lelo tosanganaki na ntina ya kotika botongi, pamba te tozali na mosala ya kobundela bayindo, nde bongo tozali lisusu na mosala ya kotonga ndako ya yambo ya Mfumu Kimbangu oyo bayindo banso bakoya kokota. Kasi toyebi ete tozali kaka na sanza ya Kimpavita, tozali kaka kokoba kokanisa ya Kimpavita. Balo moke, alelo vuvamu kuyapemba baluma ye matondo mingi. Tozali kopusana bongo na manaka ma biso, nde tokomi na ntango ye toyokaka mayepemba balunga alengelaka mpo na biso bana ba bango ntango na ntango. Kasi yambo na yango banso tozingamako, tusamba mboka tulendo. Isande nzi ke lu balongoke balongoke matondo mingi. Kimia ekoka kozala na biso banso po ete tolanda nini Mpemba Kalunga abongisi mpo na biso na mokolo mwa lelo. Nde bongo na botosi bonso tokotika esika na mokonzi. Balongo ke munakituka banzala mpanda ekiteleki na mbuba mona. Munakituka banzala mpanda ekiteleki na mbuba mona. Muna kituka banzala mpanda ekiteleki na mbu bamona. Bika twasomba zola, twasala kisalu nkati kya ngova nsiku na batata ba mundule. Matondo mingi na batata, banengwa, bilenge mpe bana banso baye toyanoli lisusu na mbela na biso ya mokolo mwa lelo. Nsona mwa 23 sanza ya 11 na mibu 127 mpo na biso, mpe bongo mpo na manaka ya bapaya sanza ya sambo. Mikolo 17 mibu 2016, wana tosangani awa na Mongo Congo na tina lisusu ya botali Maye toponamelaka na ntina ya etumba ya lobiko ya Bayindo mpe bongo ya bosali nkutika na biso, oyo Ntuadisi ayebisi biso te ezali nkutika ya botongi, kasi lokola ezalaka ya kati-kati, eza ya batata na banengwa te, oyo eza ya batata na banengwa. Matondo mingi. Esika wapi batata na banengwa bandongwanaka, nde bongo yambo ya manso totombeli banso boyei bolamu. Balongo nke na mokolo mwa lelo mwa nsona endimaki yo ete Mfumu Kimbangu Azali bongo Mobikisi na biso bayinda. Ndakisa ya nani yo olandaka? Endimaki yo ete Mfumu Kimbangu azali Mobikisi ya biso bayindo? Ndakisa ya nani oyo yo olandaka mokolo na mokolo? Na ezaleli na yo, na emoneli na yo, na eyokeli na yo. Pamba te tango moyindo abungaki, kobunga ya moyindo ezalaki kaka ete bakotisaki ye na mokili mosusu. Mokili oyo bakotisaki ye, bapesaki ye ezaleli, bapesaki ye etamboleli, bapesaki ye lolenge oyo mpo na moindo ezalaki malamu mpo na ye, kasi nzoka ezalaki bolamu mpo na ye te, ezalaki bolamu mpo na mokonzi na ye oyo ayaki bongo kokonza ye, oyo ezalaki bongo loposo pembe. Na lolenge oyo moindo atambolelaka, akaniselaka, amonelaka, yango esali te azala mowumbu, yango esali te anyokwamaka. Yango esali te azanga lokumu na kati na ye. Balongo ke. Lolenge yango wana epesa Bayindo bizaleli. Nde bongo esengaki na Bayindo bazonga lisusu na mokili na bango. Bazonga bango, mpo ete soki Bayindo bakozonga bango, soki Bayindo bakolongwa lolenge oyo wana bango bazaleli lelo, nde ekosala te moto mwindo azala na ntina. Yango na bileko na bileko. Lokola ezalaki bilembo bya bofuti nyongo, bakoko. Bazalaki kotiya bilembo to mpe Pemba Kalunga azalaki kotiya bilembo mpo tobunga nzela te. Bilembo yango ezali nini? Mwana na ngai akoti nzela mosusu. Lokola ezalaki kozala kala, ntango bazalaki kotekisa bato. Mwana mwasi akei libala. Ntango mwana mwasi wana akei libala, akomi kuna na libala na mboka wana babali ye, soki azwi likama mbala mosusu abeli, babengisi famille na ye baye te. Mbala mosusu akufeli mwana, babengisi famille na ye aye te, to ba famille baye te. Soki esali misatu ete mbala mosusu abeli makasi, babengisi famille, famille baye te, na mboka wana babeti mondoki to mpe babeti loseba mpo na koloba ete esili kobanda lelo, yebaka ete ozalaka na famille te, okomi moto ya esika oyo babali yo. Mpo famille na yo baya kozua yo lisusu to baya kozongisa bondeko wana, bakofuta biye ekosengama mpo na bango. Otika lisusu ya bango te. Sikoyo na tango yango, baye wana bakwela makambo ya bongo bazalaki kosala nini? Sikoyo akobetela bana na ye lisolo. Alobi, Omoni ngai ndenge navandi na mboka oyo, ndenge tovandi na bino na mboka oyo, toza bato ya mboka oyo te, towuta na mboka songolo. Mais na ba mikakatano oyo ezwaka ngai, nde bongo ba famille bazalaki koya te, babeti loseba nakomi ya bango. Nde na motindo wana, bino soki bokeyi, boyebaka kombo songolo, kombo songolo, kombo songolo. Nde wana bandeko na biso. Soki moboti, wana kaka ntango ya kala, moboti azotambola na mwana na ye ete bakei nzela ya sika oyo mwana mbala mosusu na bozongi akoki kokota na nzela elongobani te, abandi kokende kotiaka bilembo. Abi tala nzete oyo babengaka yango Nzete songolo. Bapusani, bapusani, amoni ndenge bapusani ete mwana mwa nzela oyo eza pembeni to mwa mboka oyo ekoki kobulungisa ye, alakisi elembo ya mibale. Bakei, apesi nkombo ya mboka, akei, apesi bilembo na bilembo na bilembo na bilembo, mpo ete ntango oyo mwana akozala ye moko mpo azonga na mboka, Akolandela kaka ba bilembo oyo wana, yango nde ekokomisa ye na mboka esika na bango moyen abunga eza te. Tala soki ozotambola na mbwa, soki ozotambola na imbwa, okomona bokeyi bokeyi asali zongo ike. Bopusani bopusani asali zongo ike. Bopusani bopusani asali zongo ike. Donc bisika nionso mbwa azomona ete awa mua mikakatano ekoki kozala asali zongo ike. Bokeyi ti bokokoma. Soki yo ozongi te po mbwa azonga koya na ye, botala kaka soki ozotambola na nzela omoni mbwa aza ye ye moko azokende. Okomona azokende kendeke na ba pembeni koyoka yoka ba solo. Azokende koyoka solo ya bisika oyo ye atikaki bilembo na ye. Et soki amoni te distance oyo akeyi ayoki solo wana te, akozonga. Abandi koluka lisusu ti esika ako retrouver solo. Soki a retrouver solo alobi seke ndenge nakendeki vitesse boye nzela nazwaki eza yango te, tika nakatisa. Ameki sikoyo na matakanelo to mpe esika bokutani bwa nzela ezalaki, ezali, akoyoka solo ndenge ye atiyaki bilembo. Nde ndenge bomonaka, oh, mbwa oyo, oyo mpenza, bambwa bazalaka mayele, ata oke na ye ndenge nini, mbwa akobunga te, mpo atiaka bilembo. Balongo ke, balongo ke. Biso mpe ntango tokotaki na libungi, Tokendeki na nzela oyo ya biso te, batielaki biso ba bilembo. Mpo ete ntango tokobanda kozonga, tokobanda kotala bilembo wana. Nde bongo mokili na biso tozalaki, nsima ya kolongwa na mokili yango, tobandi koya, tozali na Mbanza Nzinga, tozali na Nekasola, topusani, topusani, toye na ya Vita Nkanga, toye na ya Kimpa Vita, ti tokomaki na Nenkodi Mpwanga, toye na Nembianda Ngunga, toye na Mfumu Kimbangu. Oyo wani eza nzela. Ntango Mfumu Kimbangu ayei, mpo ete ye azalaki makambo makatani, ye nde aye na mokili yango oyo ya biso ebungaki. Mpo tozonga na mokili yango, tokolanda kaka nzela wana. Yango wana tokolobela ya Kimpa Vita, yango tokolobela ya Vita Nkanga, yango tokolobela baye banso bomonaka tolobelaka bango, baye baboma bango na tango nionso bowumbu ezali to ezalaki, bazali nzela na biso to bilembo na biso mpo ya bozongeli. Na tango tokomi na 1921, Mfumu Kimbangu aye, akeyi. Lokola esalemaki ete bokonzi na biso evanda te, bilembo bikobami kaka. Nde bongo toza na ba Mbuta Matshwa, toza na ba Mbuta Lumumba, toza na ba Thomas Sankara, toza koya ba Samora Machel, tozoyaka ti ndenge tokomi na mokolo mwa lelo. Kasi tango Mfumu Kimbangu aye, ye azali mozipoli ya maye mabombama. Mozipoli ya maye mabombama elingi koloba aye kozipola mokili na biso ezonga na esika na yango mpe toyeba à travers mokili na biso mbeba to lokuta oyo mopaya ayaki na yango, oyo biso toyambi ekomi lokola bizaleli, endimeli na biso, evandeli na biso oyo e detruire biso. Yango mbala mwa ebele tolobaka na bino boye ete ntango Mfumu Kimbangu alingi kokende, alobi asali manaka, tokotinda moteyi. Moteyi ntango akoya, pamba te soki moyindo abebaki, pamba te akendeki koyekola maye ya ye te, formation azwaki, lolenge oyo bakomisaki ye ezalaki ya boyindo te mpe ya mokili te, ezalaki kaka mokili ya makanisi. Moto mwindo akota na mokili ya makanisi. E na tango nionso okotia elikya na makanisi oyo ezali ete ekomi nanu na eteni ya mosuni te, yo mpe okobanda kotepatepa kaka, okobanda koyengayenga kaka. Na tango nionso okotia elikya na mokili ya makanisi, tolobi bien mokili ya molimo te kasi mokili ya makanisi. Eza biloko mibale, mokili ya molimo na mokili ya ya makanisi. Bokeseni nini ezali kati na mokili ya molimo na mokili ya makanisi? Mokili ya makanisi eza boye, balongo nke moto azobetelo lisolo alobi nga ntango nakendeki ndakisa na Addis Abeba, ntango tokomi boye tokiti na aeroport, tokiti na aeroport tokoti na taxi, tokoti na taxi tobimi na cite, balabala moko ya monene ekende boye. Omoni ntango yo ozoyoka lisolo wana, yo mpe ozosala nini? Oza ko illustrer yango, ozokomisa yango lolenge ozoyokela. Yo mpe otie taxi wana, bokoti, yo mpe otie na balabala yango, yo mpe osali nyonso, ye azobeta masolo, yo mpe ozokanisela yango na ndenge na yo. Bozososola? Sikoyo mokolo okokoma na Addis Abeba, epesi yo bokeseni entre oyo yo okanisaki na oyo yo ozomona. Yango ozomona basusu babaka ntango akomi abi ngai oyebi ngai ndenge nakaniselaka eza boye eza boye eza boye eza boye mais oyo nakuti eza ndenge mosusu. Bososoli sikoyo? Mokili ya makanisi. Ntango ozoyoka, yo mpe ozosala makanisi na yo. Difference monene na mokili ya molimo. Mokili ya molimo ezali oyo mpenza ezali. Naza kozala na kati ya sensibilite, na kati ya invisibilite, nde akokoma visible. Ya mokili ya molimo ekoya komonana na ntango na yango, me ya mokili ya makanisi emonanaka te. Eza na ebele babi tokokende na Kulumbimbi, soki tokende na Kulumbimbi fongola eza kuna, mpo kuna na Kulumbimbi bato bakota nanu te. Boyokaki kaka bamasolo yango, bato bakota nanu te. Oye kaka ezozela kaka papa, soki aye kaka ye nde fongola ezalaka na Nkamba, soki ake kaka mbala moko afongoli makambo ya bayembi efongwani. Ok, moto na moto akaniselaki Kulumbimbi na ndenge na ye wana. Sikoyo biso biso tokendeki tosalaki mosala, sikoyo bino bozwaka na Kulumbimbi wana abi tika te Mfumu Nkusu na bangunza si bakota mbala mwa tika tika masolo bango bakota na Kulumbimbi, tika bakokota te Kulumbimbi ndenge eza boye, banda kaka bakoko bakende efungwamaka te, ekangama fongola elongwa kuna na Angola eya boye ezalaka na Nkamba, ezozela kaka papa akende. Omoni sikoyo moto na moto azokanisa. Sikoyo mokolo bamoni foto bangunza mpe o foto o Kulumbimbi yango me kasi namona nakota na kati nazwa na libanga, omoni libanga ya Kulumbimbi eza ndenge nini? Biso nde tobandaka tobomaka na lisolo yango, parce que soki ekontinue awa tokobima bien te. Biso ndenge tozali kotiela yango ndenge ezalaka kor ndako ebota kobota yango moko, omoni mokili ya makanisi. Bao bamonaki Kulumbimbi bakolobela lisolo ndenge mosusu, oyo mpe ayokaki akobeta lisolo ndenge mosusu. Sikoyo moto mwindo avivaka mokili sikoyo ya makanisi, yango nde ebomi ye, ezoboma ye mokolo na mokolo, mpo bazopesa ye bilaka mokolo na mokolo, bazochangele ye baforme mokolo na mokolo. Banongo nke mokili oyo moto mwindo avivaka, esengeli asala makasi alongwa na mokili yango. Ezalaka mbala ebele ovandi boye na bato, ata lere ezalaki tozokola le mosusu liboso ya cinema, liboso ya television, bozotala moto azotala television, azomona action moko ezosalema na television, yoka ye kima kima, bazoya na nsima kima. Soki nga natali na to ndenge eza boye, bilili wana ezoyoka yo, bango si bapreparaki filme na bango ndenge ezaleli. Yo tala babongisaki nini, kotia ata commentaire no ata moko te, po eza nango na esika te, kokota nango te. Bongo ye azomona kaka na nsima bazolanda ye. Ngabi kasi yebisa ye apeso biya eka kima kima. Alongwa kuna aza zobo, fala beta ye kaka boye. Me bango babongisaki filme na bango na makanisi na bango ekozalela bongo. Alongwa kuna ngai nakoma kobaye kaka makambo etali yo. Sikoyo oyaki kotala yango mpona nini? Epesi yo lolenge moko boye, balongo nke. Donc omoni moto mwindo aza ya kobunga. Yango ozomona moto mwindo azobeta tembe makasi na sango oyo, parce que moto mwindo ayebi ke akokota na mapata un jour, akokende kovanda, bakobongisela ye bisika kolia ekozala te, me ye akovivre kaka nkembo na nkembo, hein? Mokolo na mokolo. Donc kote bango bakozala neti bavandi kaka boye ba, hein? Nkembo na nkembo kuna na lola, nkembo na nkembo tala banjelo bakoyembela yo, batie siko bacleron. Banjelu yango mbanga na bango ekolemba na yango te. Sikoyo nayebi te bango obi nkembo, nkembo moto avandaka nye te. Soki nkembo ezali okofanda, soki bato oningana te, nayebi te bango. Tala, soki eloko epesi sens moko sans contraire na yango, ebebi. Omoni yo banda obotama obinaka kaka ata yo, kasi okomi kizengi te. Il faut baétape na vie no echanger. Soki banda oza kaka bebe, obimi kaka na maternité, ti ozokola, chaque jour bamono na nzela kaka koyaka kaka kema na kema, obinaka kaka. Okokisi 20 ans, oza kaka bato bamono na nzela kaka. Moto abongo nga na kolinga abota mwana ya ndenge wana, asi asepela ne libela. Okoti ata na classe ye, makambo professeur azotangisa, alobi: "Ah, professeur." Ekokoma dérangement. Ye moko oloba kaka: "Nabota motu te, me nabota kizengi." Mais soki otuna bitolisa kizengi te, ngai nkembo na nkembo, nga nasepelaka. Osepelaka nini? Eza kaka makanisi. Donc moto mwindu araisonne te, akoti na mokili ya makanisi oyo kuna nzala ezalaka te, nyonso nyonso eza te, bisengo na bisengo, basepelaka na bango kaka. Nayebi te soki ekozala babar na babar, soki mpe bafeti na bafeti. Sikoyo bafeti mpe ekesana, mosusu ezalaka ya mabala, mosusu anniversaire ya kobotama. Sikoyo bango feti yango nayebi te ekozala ya nini. Ye mpe Nzambe, banda mpe mokili ebanda, nayoka te ko Nzambe asalisaka feti. Si boyoka mokolo Nzambe asalisaka feti moko boye? Nanu te. Sikoyo abombela mokili mobimba feti, feti yango ekozala ya nini? Point d'interrogation mpona mokili ya makanisi. Omoni, bayindo baza ya kobunga makasi. Yango esali te koya ya Mfumu Kimbangu ememi bokundoli ya maye mabombama mpe mokili na biso oyo ebombamaki. Ntango mokili na biso oyo wana ezokende na suka, eza na bato na yango na biloko na yango. Ntango mokili wana ezipami, ezipami na biloko na yango na bato na yango. Yango balobi ntango yango ekokoka, mozipoli nde akoya mpo ete azipola oyo wana. Kasi boyebaka ete bokozala na mosala monene, pamba te ekundamaki, soki ekozipolama, na bino bato esengeli bozipolama. Esengeli bakundola bino, bobima mpo bovanda na mokili na bino. Ntango oyo bokobima, na ntango yango, bino baye bazokunda lelo, boyo bazozipa lelo, nde bino wana bokoya lisusu mpo bovandisa mokili oyo ya bino ya moyindo. Nde ntina wana butu moi toza koyebisa bino ndenge tozosala na bino mosala oyo. Soki yo oza komimona ete ozali lokasa oyo esi ekauki, ekwei, mbala mosusu mpo bakombola bakende kotia ata moto, libunga monene. Balongo ke libunga monene, monene, monene. Soki ozali komimona ete koya no kaka na mokili ezali kaka ole lokola bango, obini lokola baye wana, olati lokola baye wana. Otamboli soki na motuka mpe loboko na lipeka lokola baye wana, libunga monene. Libunga monene. Pamba te, baoyo banso bozali lelo tozosala na bino mosala lelo, boyebaka malamu ke bozali baye bozalaka eboye mpo ete elongo na bino tosala mokili oyo ya bayindo. Mokili ya boyindo mpo na bayindo. Mokili wana eza mokili ko comparer yango na mokili ya makanisi na bino te. Mpo mokili oyo bokendaki ko vivre eza mokili ya libebi. Badongo ke. Yango mbala ebele tobandelaka bino masolo epai na biso moko. Biso soki toza kondima bino, bino mpe bomindima. Toye tolimbolela bino bandeko na ngai balongo nke. Libaku oyo tozwi na generation oyo, nazangaka mbala mosusu na ndenge ya kolimbolela yango. Chance monene oyo bino bokutani na yango na periode oyo. Soki mbala mosusu Boza komiyeba te, boza komimona boza ba tshanana parce que batu ebele bazo seka bino, balobi boza na nini eh, tala nanu biso awa. Omoni Eza mbala mosusu ovandi na na ndeko oyo a rate eh, alekisi chance moko boye. Esalaka pasi mingi soki ndeko wana azonyokwama lelo. Alors que alingaki anyokwama te po tango oyo ezalaki tango po na ye bapesaki ye oyo, oyo na oyo na oyo. Na kozanga koyeba, amoni ete asala bongo te to asala ne mosala na te to pe azwa yango te. Oyo akoya sima. Parce que esika nionso moto azo kokisa te ba remplacaka. Tango ba mosusu baye sima moto ayebi realite wana nabanzi akozala na mikakatano pe akozala premier conseiller na yo ya koloba attention, attention, attention kolanda ndakisa ya oyo kuna te. Parce que soki omoni oyo ndenge ozomona ye boye bakendeki ko distraire ye lelo mbele aza ndenge aza wana te balongo ke soki bozalaki baponami te mbele eza ndenge mosusu Soki bozalaki na bino baponami te, biso mbele ekozala na yango malamu to tourner na biso mpe ba aventure parce que euh, boza na bino bino te, boza na yango bato mosusu. Mais soki toyebisi bino ke boza special, boza special pona bayindo. Ndakisa oyo bino bokozala, oyo bino bokosala, yango bayindo bakolanda lobi. Moto mwindo azoniokwama po ayebi te asala nini. Mais oyo ayebi mutu mwindu na esika tokomi, ye wana aza ko embrouiller mutu mwindu. Naza na mikakatano, naa na pasi na motema tango naosolola na bino bandeko na ngai, ya komona mbala mosusu moto oyebisi ye sala likambo oyo, aboyi kosala. Mbala mosusu kaka baloyembo kaka ndenge tozoyemba boye, babimisi buku ya nzembo, na esika obanda koluka ko comprendre nzembo na nzembo ezoloba nini te, wana yo ozomona te. Yo ozomona kaka ndenge bovandeli na quartier, voisin azotonga ndako, ye kutu chance soki alokoteli wapi, yo pe il fallait pe Bakalunga apesa yo mbongo otonga ndako na yo, alors que yo oza nanu na mosala, nanu ba mosusu ya komipetola, mbala mosusu ya kotangisa pe ndeko oyo oyo azotonga ndako na quartier, baninga bapesa ye maboko po ete ndako na ye pe ezala kitoko. Parce que soki ndeko wana azotonga ndako monene na quartier, ndako ya kitoko na quartier, ezopesa valeur pe lokumu ya quartier na bino. Tokoliki eza bongo? Ok. Yango moto ekolingisa complementarite ezala. Toyokaka pasi ebele ya kotala ete na mosala tozosala, pe Bakalunga na maye azosalela biso, Po tango oyo makambo oyo ezo banda ke ekomi na ngonga nango sikoyo tolingi tosala. Tobandaki nanu liboso po tobanda te ke biso toye tobanda. Tobandaki nanu tobanda ba ndeko oyoyo bazalaki liboso oyo tobengi ba kulutu na bino bango basala. Biso tokendeki pene na bango lokola ko conseiller bango. Eh awa bosala erreur te, bosala, bosala, awa bosala. Balingi kosala te. Tii bino bozokende Kulumbimbi lelo, Kulumbimbi ezalaki prevu ya kokende yango na 91 avant que Pape aya. Avant que Pape aya. Pape alingaki komizwela relique na bango te akende na yango. Ezalaki prevu ba dirigeants spirituels africains bakende bazwa relique wana etikala awa, bakende na yango te. Mais kaka na ezaleli ya tribalisme na bandeli nanu wana, première erreur ebandaki nanu wana kaka tribalisme. Ba manianga wana balingi kaka ezala nanu bango. Batieli bango moto aza originaire ya Mbanza Kongo. Kimia ezala na tata na posi azonga pe mokili ya molimo. Alobi ye kutu te molimo tata mokeli elakisi ngai ke bangole te. Est ce que tata mokeli ayebi Angola? Ata ya Kimpavita soki oke kotuna ye Angola akoloba alobi nayebi yango te parce que ezalaka te. Hein? Eza eloko baloneli bino yango ko kolonela. Oui, Angola eye après 1885, avant 1885 Angola ezalaki te. Mabele comme mabele ezalaki mais kokabwana ezalaki te. Eza lokola ndenge toza na bandeko na biso kaka nde tokangami awa, toza ba mapangu na ba mapangu na ba balabala. Mais bango bayebaki esika kala balabala ezalaki te, mapangu mpe ezalaki te. Ezalaki esobe. Donc moto wana soki oye oyebisami te, bamosusu awa tobandaki kosala bilanga. Omoni? Donc mabele soki lelo bakaboli mapango, ebongaki bandeko ba respecter ezaleli oyo ezalaki kala. Esali ke Pape aye, ba dirigeants spirituels baboyi kosangana. Eza erreur monumentale, erreur grave na ba donnees spirituelles. Pe nakoyebisa bino mbala mwa ebele ke tango Pape azoloba pour la première fois, Pape anyati makolo na ye awa na rdc. Tango Pape akomi awa, ma bato bakufa mokolo yango na Palais du Peuple. Omoni signe nanu ya mabe yango wana. Mosali ya Nzambe oyo bazobenga Saint Père aye na awa kaka na Palais du Peuple, bato bakufa. Tango alongwe awa akomi na Kenya, nde esika ake koloba ke Nzambe azalaka moyindo. Bino bayindo bomizwa. en charge et azali premier pape oyo atambolaki presque mingi na mokili mobimba. Kozonga epai na bango, babeti ye masasi. Soki abikaka, parce que anga nakufa na masasi wana etobolaka ye micopo ti ndenge akendeki bongo. Ntango aye kozonga mokili ya molimo, azalaki na micopo ya caoutchouc, batiaka ye micopo. Bamosusu boyebi te, Jean Paul II basalaka opération, bakataka bamicopo nyonso ebebaki na masasi, bachangeaka ye micopo. Eloko ebikisaka ye, losambo oyo asambelaki ya 1917 mpo na koloba na Marie ete soki oyo nalobaki wana yango wana te ezalaki na kati na bilaka na yo, wana nde liwa ezwanga, kasi soki eza oyo wana, limbisa baye basali makambo oyo, mpe bongo pesa ngai lisusu bokasi. Nde bongo asengaki baya na moto oyo abetaki ye masasi wana. Ntango moto wana aye, ayebisi moto wana ignorance nde esali wana ndenge na bango bale alimbisa ye, basengaki justice ekanga ye te, batika ye. Nyonso wana ezoleka, ba soi-disant mpe chef spirituel, ba dirigeant mpe politique, baza kaka kidiba, kaka eleki kaka boye, basali ata eloko moko ya malonga te. Nzoka ngonga yango wana ezalaki deja favorable ke campagne ya makasi esalema. Nzambe azalaka mwindu, bino boyebisaka biso ke Nzambe aza pembe, Nzambe aza mondele, badessin nyonso boyaka na yango. Me mokolo wana baproduit nyonso bato batelaka nango na banzi banga babimisa yango na moko elingi ezala te. Bozososola bongo? Parce que soki lelo pape oyo azali motema ya religion chrétienne, parce que pape, il faut boyebaka yango bien, en tant que mokonzi ya catholique, catholique nde azali mama ya religion chrétienne ndenge evandeli na Bible. Bible moto asali compilation yango ya yango ezali bongo Constantin le Grand, 325 ans nsima ya liwa ya Yezu, nde atindaki bakende na Jérusalem, bakende kopie na Jérusalem, bake kozwa baarchive oyo ezalaki na Jérusalem, baye nango, nde naissance ya religion chrétienne. Bible ndenge bomoni bongo ezalaka na deux religions na kati. Ezali na Ancien Testament oyo ezali judaïsme, religion bakoko na bango, nde bongo religion chrétienne oyo oyo ebotami basangisi na divinité greco-romaine. Masolo wana yango wana mpenza toyebi te, me eza bilembo tozolakisa. Ntango bakulutu wana bazolekisa makambo wana, bozwi bane 90, bokomona ke ntango tozokota na ne 90, bilembo ya mbongwana ya monene ti awa tozwaki départ ya cardinal Malula, tozwi départ ya phénomène Luambo, toleki départ ya papa Kisolokele na papa Diangienda na papa Mpadi, bake na même période wana mpona koloba ke bango bakei, batiki esika na génération ya sika. Génération ya sika wana batikelaki na ntango wana eza génération ya Banyamwanda Nsemi. Ozomona génération ya Banyamwanda Nsemi, bosangana sikoyo, botelema mpo bosala mosala. Bakosala te. Moto na moto aza roi de roi, moto na moto azali oyo ye azali. Makambo eza koéchapper bato kaka boye, bovandi bozota, ifale tosala oyo, ifale oyo esalema, ifale oyo esalema, esalemi te. Bayindo fo bakontinue lisusu na pasi na prolongation inutile. Nde bongo sikoyo baye balingaki baprépare terrain balongo nke baye bazalaki ete babongisa terrain oyo tokosalela mosala, babona bango ba Jean Baptiste baboyi na bango. Nde bongo yo moko kende kende kobandela mosala a zero. Oyo bino bozala eza mosala bandela ya zero. Ntango nyonso ezalaki prépare, bakulutu nyonso bazalaki prépare, moto. Moto na moto akangi nkangu na ye, eza ya ye, eza nkangu ya Mfumu Kimbangu te. Fallait kobandela na zero. Ndenge bozomona sikoyo, mpo tobandela sikoyo na ngonga wana tozobanda zero, meme na ngambo na biso. Na eleko yango tozalaki na misolo, balobi tika na makambo ya misolo mpe wana osutenaki oyo osutenaki mpo mosala ekende sikoyo, banda mpenza na point zero. Soki okozala na misolo na maboko, bakoyela misolo wana, nzoka na mitema balingi mosala ya tata te. Toza eza pasi na motema ya komona ete eleko toza nango na bino eza eleko tolingaki tozala boye te soki baye balekaki liboso basalaki. Tobandi ndenge tobandi bongo, tosala mosala ba intellectuel, tosala mosala ba ebandi nanu kaka bongo bongo kaka biso ba oyo oyo wana kaka po bato ya oyo wana balingi te. Tata mokili sikoyo obandi yo obandi kaka bino bayindo boya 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 tosangana tokumisa mokonzi na biso Takimbangu. Tala pasi, tala pasi, Takimbangu. Banzembo ebando ya oyo e accompagner œuvre esika siku ekotangisamela identite ya sika, mokili ya sika, parce que cantique kimbanguiste ya église kimbanguiste ekweyi, epesi esika na loyembo oyo ya bino, oyo bino bozoyemba cantique oyo moni banzembo nyonso toyembaka na vuvan na kovutuka oyo, hein? Soki tozoyemba yango ezali remplacement ya cantique ya église kimbanguiste. Tozoloba na bino totie mai na monoko te, parce que jamais Bemba Kalunga akoki kotia confusion na terrain. Mais oyo basalaki, basalaki, basalaki lokola bakulutu ba néglige nde bazwi bino, bino sikoyo boya bosala yango. Tolobaka na bino boponami na mosala oyo eboye na directive ya sika, balobi bobandela nanu na kolia, meme kolia na bino boteya bayindo balia bilialia te, parce que ntango bovandi na maboko ya monguna bokoki koliaka bilialia te. Nyoka oyo aza nyoka, nyoka oyo aza nyoka. Bamoni mokolo mosusu date ya mbotama na biso, ndeko moko aya ye kopesa biso nguma kado. Ah, ya solo eza malamu. Toke na nguma wana na ndako, nayebi bofongola ye, atambolaka na ye, afongoli po atambolaka na ye na kati ya ndako, azala na liberte na ye, akomela ne mutu te. Mais mpo na nini tata mokeli atindi nguma wana? Parce que aza leçon. Nde malamba biloko malamu, balambi mpenza, botya mpenza bizeuzeu nyonso, botyela nguma na sani, bokende opesa ye. Nguma asali un mois aliaka te, bayeli ye bilei, ese kuna kutu azali. Yango bokende somba kobai, bake basombi kobai ya mobimba, oyo azotambola ya bomoi, babi botyela ye. Batie kobai, atelemi azotala nguma, nguma mpe avandi azotala kobai, azozela kobai wana déplace. Ntango kaka kobai. Liboso Kobai avandaki nie, Nguma asali mua mouvement. Kobai tango abangi, asali deplacement. Nde Nguma a comprendre que Kobai oyo azali na bomoi. Namoni akangi ye. Allez. Ok. Toko repeter meme exercice sanza ekoya. Mikolo wana ba servir ye eloko te. Basala boye eloko te. Asi asanzi mikuwa na basali mais eloko te. Bapesa biloko boye bozwa susu cobaye mosusu batie cobaye. Yo koya koliaka biloko ya bomoi place nga naza mais eza bien te. Yo nga nake nasombaka ba cobaye po yo baya kopesaka yo yo liaka. Yo nde oza na posa bomoi bongo ye cobaye aza na posa bomoi te. Mabe na bando sombela lisusu te. Mais Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oh, oyo pasi yengo, oh, oh. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oh, oyo pasi yengo, oh. Soki omeki koloba yango, ebatindi.